na pesi bandeko nyonso mbote pai nyonso boyingeli bozali kolanda ngai na bokebi ndenge elongo bani na bandako na bino nyonso boza kolanda ngai na bokebi ndeko ya mwasi oyo ozali muluba ozali kasayen ozali taliban oyo ozali kotake mama mongala mpona Félix Tshilombo oyo azali président nommé par Hippolyte Kanambe oyo ayaki na baboti ya bajardinier naye koyebiso mama yo olobi oyebi droit okoporte mama mongala mpo atelemeli baluba oyo bazali bataliban oyo baza kosoutenir Félix Tshisekedi oyo ateki mboka Félix Tshisekedi asali haute trahison atrahir peuple congolais atrahir mabele ya Congo mama wana aza na mama mongala oyo aza na France aza na droit ya koloba Congo wana ezali ya bakasayen te Congo wana eza ya baluba te Congo wana eza ya bekolo nyonso na ningi na ya bekolo nyonso baza na Congo mama ngai naza mongala te naza mokongo te naza muluba te naza moto ya kisangani te naza moto ya ozair te naza pe motetela te me nazali congolais naza zairoa omona ekolo nga na pesi ekolo na ngai yango wana nasalaki na armée nambonaki bangala te baza kosala tribal okokota biro moko ya mosala okomona bikolo ndenge na ndenge baza kosala na babiro me tomoni na Tshilombo aza tribal tomoni na Tshilombo bato nyonso baya toure na ye bato nyonso batamoni na États-Unis mpa ye akendaki kotala baparke akendaki kotala bacimitiere un président vaurien Félix Tshisekedi azonga classe akende kotanga o akende kosala cour d'histoire ya kotanga azali bolole soki bokoki bolole te Félix azali bolole mama oyo wana ya muluba ya kasaye kanga monoko na yo ozana ta ya koloba te mabele wana eza ya baluba te mabele wana eza ya bakasaye te kanga monoko na yo mama wana oyo oza koloba oh baza kofinga baluba tokotelemi na mama wana ya mongala tokobemi na justice yo justice ako okomema mama na muluba wana moto oza moto ya liboma yo mama wana oza moto ya liboma mpo yo ozali justice nini okomema ye justice nini yo okomema ye nga nayebi justice justice nini oyebi yango yoyebi justice yo omona yo internet eza kolobisa bino ebele ya kobibobonga nayebi justice nakomema naomema mama wana Congo eza baluba te na repondo yo mama wana oyo olobi na France Congo eza baluba te Congo eza bakasayen te Congo eza bangala te Congo eza bakongo te Congo eza baswahili te eza ya manyema te Congo eza bato nyonso Congo wana eza batribu nyonso landanga na bokebi pai ozali koya na basomation na yo wana te oza longo ya lokuta o tokokanisa mama wana mpo afingi baluba muluba aza nani muluba ya mutu te muluba ya nani amutu okolanga ete muluba ya nani o di muluba ya nani yooyokanga muluba aza nani muluba aza mutu okolangai muluba ya nani muluba na Congo aza nani oyo batondi na bawewa kuna lelo na Congo eza banani eza baluba te oyo batondi na wewa na Congo mobi na Zaire na Congo mobimba oyo batondi na bawewa
nakineza na ba lubati. Oh, di ba luba yo yo zo lo belango, on dirait ba luba ba leke kolonyo zo na valer. Mulu ba leke kolonyo na valer. Muku mulu ba kaza ko souffrir na Congo. Aza ko souffrir ko ba kolonyo zo baza ko souffrir na Congo. Mulu ba nan. Si yo zo gango, baza ko finga ba luba. Kasi boko no sisa we what? Président na bino oyo muteki pizza. Ou asa la moisson au Denise ya Rwandaise. Bozo mou na ngote. Eh? Aïe, si ça n'a pas la way what? Eh, oza wa yoko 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 bima. Eh, balouba, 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 bafingi balouba, balouba banan. Balouba banan. Na komo mouluba banan. Aza wala komole nyon sot. Mouluba yako la zaywan, aza wala zaywan, zaywan nyon sot. Aza wala mama zaywaz. Mouluba zanani. Eh, oza wa bima, oba wafi na balouba. To comme ça mama wana ngaipe na bimi muluba za mutu bamba muluba ba muta chanana nene bofinga ngape bande ko mususu ya ba rejo mususu ba te bofinga bango eh mukongo ya chanana mungala ya chanana muluba pe ozali muta chanana dokola batu nso na Congo muluba leki mutu moko te na yebisi no clair mutu mo banga loko moko te. Ce que Bino Balouba a au monde, a dansé. Bokene qui se sent. Bino Balouba n'y a pas de soi. Bokene qui se sent, tu l'as mazu. Ba nommé, ko nommé. Joue à reprêter ses rêves. Bokene qui se balouba n'y a pas de soi. Majorité, Bokene qui n'a pas de balouba. Bokene qui n'a pas de salade. Bokomi qui n'a pas de moulouba, on a pas de soi. Et puis, le soussou, Félix Guilombo. Après, si nous sommes là, nous sommes Batu baza na kini, eze la tsatu mbaza le logo nini, tsatu mbaza le logo mokote, akomi mi lobela lobela ye moko na balabala, akomi papa moko li boma ni nga zali wana, azali kyol. Toke nina meme na sa rival, auta fridicide, sko sa rival mousa inya mousala, kaka mousala oyo abane mofinga batu, na fridicide, kaka po batu ba oku, bago lo bama bepo na Felix, kaka musala za kosala wanati ba sankaro ya Londra ke gole loko nini ba osala ba komi kolela lela o preza ba komi lelo preza Chilombo oyo azali nomé e pa ipolite kaname ba komi kolela o Chilombo boko ya mabiso eh Chilombo boko ya mabiso te mutaza okanga ya mabiso eza Vitali Kamere me bozali ba bololo eza Vitali Kamere te milo yebite Chilombo Nenga zali wana azali mutoyo ba nomé ko nomé ya zali présent étiquette muzimungu muto apesi ordre mutu moko oya diaspora ya résistant oya zokine akosala ta ministre té ni député ezali muto apesi ordre ezali Hippolyte Kanambo ya babota ba jardinier. Bouta kouti Hippolyte Kanambo yo rebelle oyo ek babote ba jardinier. Aza koutou la li toutou kon le kana Félix Tshisekedi. Sou yazali Hippolyte Kanambo yo assassin oyo. Oye bobi 12 mènes de mort. Alingara tene en Etats-Unis te. Po ambassadeur. Oye Etats-Unis. Oye zakana Congo ake no yambaye. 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 A kotisiye ala zaibi ba bi keko ba sala sala wana pola ba staro ba kufa wana aza president azali bolole ya president boyo ngai ba luba azali president ngai te azali president ba luba azali president ngai te Félix Tshisekedi president ngai te azali president ba ngala te azali president ba Congo te ya ba Swahili te ya kisangali te. Ya Kivu te ya Maniema te ya Lubumbashi te Félix a dit préserve à Louba Botika mité mabe ba Louba Botika tribal to vana ina tanga mobutu to mona ka biloko te bino ba Louba bofinga mobutu te bofinga mobutu nene nyoso bino ba Louba bokuna mobutu na cercle te oh lelo ko bo bi makako ba fingi ba Louba bino ba Louba mo banana. Ah, c'est bien, on a pas tout le monde à la ministre.
bamisala ko biso tosaka na poto biloko balu bo sala ka yango te na kongo ko tokolo bate na kongo mulu baza na valeur te na biso lo clair mulu baza na valeur te majorité batu nyoso oyo basalaka wewa esali baluba bakolo wewa batoyo baye na rali kolongwa ti lubumbai ti balongwe ti na mbujima ekananga baye na rali ti bandundu bandundu ti na kisasa baluba bakomisi kisasa poubele président bakolongola batu nyonso alongola bana bawewa oyo basali ba 30 ba chemise ese nzuluki na limete kuna bawewa na bango na ye korepondre mama wana mutu akobanga muluba ya te okinga na biso mama ngai nango kobanga muluba te na sala na armée na baluba nayebi muluba bien bolingo ba vérité ba grand yibi ba grand voleur ya koyiba balopanga batu ya koskoke balopanga batu ezali baluba so bolingi ba vérité bima to kobimisa yango bino baluba nalobi yango na nko mutu akokende na place moko te bozali bamiyibi bozali bakompani kitunga bino baluba ba malfaiteur ya koteka balopango ya batu okoti na lopango ya batu osali fobuko lopangu okepa ya magistrat na parke ale boboti lopango ya motu ekomi ya muluba wana banai babanai baje wana baluba oyo balongo sala badiplome ya batu 3 diplome ya muluba moko alibasa kosala longo 4 personnes na musala eza na ye baluba te muluba boliki batula nini di boliki batula nini di bino omona kongo wana eza bakongo na bino bino baluba obundilaki kongo wana te baluba kobundila kongo wana te to babengani babelgi muluba moko azaki na kati wana te esi boyibi histoire kongo te boyibi histoire kongo te bokoma koyokolee kogangaganga félix azonga classe azali bolole bozongisa ye classe président sali tutu yonso boni président akokenda ndaka ya likembe président aza kokenda ndaka likembe wona président baprésident basenzi baiba.